Et c'est mon mingi na mabota bana tata simo ki mongi anga ni molimo santu tata simo ki mongi anga ni molimo santu fumwazulu lelo le 6 octobre 2020 na kati nkamba nouvelle Jérusalem lelo to yena école du savoir école du savoir ezalini ni zali rencontre abajene ici ka to yeko la ka ndenge nini to kotambola ndenge nini to kozwa principe o ba papa ba kote la ki 5 mois kasi biso to kote ki 5 mois te to kota ka ngonde mo kolonio so ya mardi et longona papa mbenza ki anga ni yende a betla ka biso masolo wana nyo so ndenge le ka ki longona papa simo bientôt la toujours la sortie à sa divinité papa Simon Kimbo qui a le monument centre le monde papa conseiller direct bangonde ba relais sabiso mokolo malelo ndenge nini ba koyebi sabiso tout tambola pour que ba prévenir biso ndenge bango ba beta ka cete et tout lo na peto bokola pour que lobi ma ebazali ko ya biso to yeba ka ngote ka si bangonde ba yebaka sans plus tarder to kotika bino na maboko ya papa exaucé wa beladio na sima caméra to landa nini ba papa ba bonse biso mokolo malelo merci beaucoup. Merci beaucoup. Il y a un autre.
sedete leo kumwana. Unazona kwa ngese, ye mwana itata mwana velela. Batata iba mama matoko zindumba. Tangu tuifweni, jina masasili yetu, zambi yetu, tata mwana velela. Tata mfuma logo mfuma dibudu mtino mtino. Yani kafari ni mtoka zaiko, yani nzaa. Isaya ya nifo, anakuta kanezole fontatu. Luka Israel na kujulua matuwa moto no. Kalufuana ni mtoka zaiko. Eyogo ya nifo, muna logila. Yana kuzula wanogi maboto no. Kwanza ya viva yale kuzulu kena. Kena nomi fwane ya niko. Kali ya ninta. Tatata na waletela po. Gawakakako. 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 Foko. Beto yani kakatumuni de vuvu. Nilome ni kwa seri yetu tata mwanda lela. Kwa kikirama kwa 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 moko watoto wana senieto zambieto tata mwana vela tata mfuma longo mfuma dibundu mtino mtino yani kafwane mtu kanza hiko kari ali nza mote mkumu tapisa vela mkumu wase ye mwana ye tata mwana vela. Mende kuna kaya famii, ona na dimele kutana kupesi, ona na kutote kwa pesi na po, mbala mbala.
Ezo pesa biso pe esengo. Te pa mate ozola ksa nzambeno nguya nayo na batona na batana ni bana neuro baite. Mingi batana ni baba papa. Bazo mona yango pe bazo santi. E ba mate solo itikali kana ntamba. Kamana papa kanisi la biso. Kutala mabunga na biso te tozali kaka bana na yo. Lelo papa tozali 6 octobre. Bientôt le 12 octobre 2020, comme on l'a dit, Mansu m'a fait s'améliorer au papa. Au biso, ma biso te kukate, yon nem te kukisa au papa. Et si kama yon a biso souki, yon zabe badaga kino souk. Kani si la biso wana na yo, mingi kate na biso papa, yama yana biso nga mi bale, mingi kate na biso, babali. Kasi ba na bazalite, kota bazalite. Isenga yisat, Minka na so papa, misala misalite, biso tunayekile kususute, ipala yunza kwa biso. Maso, mapesa meliyo, tangu tata kuya, yonso kuzangwe pala ye. Biso pendika na biso te, oe loba maka. E loba mpezo ko loba ma, ya uka tuto tia na mtina na biso te, yonde mtu kusunga biso na wei maso, ma loba ma utamine sa vete, biso tuto na mbani te. Papa siwe kima kia ganyoye! Amen! Kanisi la biso na nyonso to seki papa yo okoki na nyonso maso maza pa na yo biso pe tozala kobangi te to yebi te nzambe na biso azali nzambe na biso azali to azali te nzambe na biso azali to azali te nzambe na azali to azali te nzambe ya Jakobi ya Abrahame Mungu nzambe wati tata simo kimango kya Jambo mise Daniel. Nasiki siwa nao kongwa tata mwana peta tata mwili musatu. Amen. Amen. Papato senilo. Bible lo vi
makambo oyo tote ya mona bana na biso bana na biso bote ya pe bana na bango tenge nzambe asalaki mokili Adam na Eve aboti bana mibale Kayen Abel balakisaki bango misala Kayen aosala mosala ya jardin Abel kobokola bibwele sikoyo bamonike mosala na bango marama tokpesa makambo na tata nzambe totumba mbeka oyo akaye aponaki oyo aponaki po akondola tata nzambe Abel mpe asalaki ya ye me ya kaye ezokopanzana kaka na se lilinga nango ya Abel ezokende tutura likolo oyo Abel ezokende tutura likolo elakisi nini ayambiyao nongo ya kaye yamapele lilinga ndaki na kati ya kitoka wana Kaye esali epasi natali aneti na ye ya malamu oyo ye eza ya mabe asali mpu abomaki deti na ye ezalaki bongo ya tolikambo wana eza ya lelo te jalousi eza ya kala bandele bandele nalingi naloba nini na kala ezalaki bongo kotumba mbeka oya tata nzambe tata mama boti bana na bango oyo aboti mwana mobali sukasuka akopesa eloko abokola soki totali Isaac mabana na ye baza kobokola baza kobokola te ya Jacob nini papa paster papa baza kobokola nini pesa na moko te azalaki chasseur ebo mosusu na kombo ya tata mwana pe tata moli mosa papa na bokoko na biso avant baerika bamindele ata mwana moki mwana sipa botami babisoso bapesipitala biso ososo ya mwana boye donc babali deja koteteya ye kobokola basoso mwanaka mwana moke me na basoso na ye soki mpe bameme mwana taba bapesi deja na mwana ayeba deja kobokola me bamindele baye koso kolongola makambo na biso batie bisika makambo ya biki ya birokrasi po ete tobosana bokoko na biso papa kobosa na bokoko ndi yango ekotimbi biso mpasi na bakrizi yawayo molanike oyo lelo oya kobokola bato moke oyo bakokolaka biso na bambe na bapapa zato bapapa jazwi tobotaki na mboka me bapapa bapesa moto na moto na eloko na ye abokola asalaka donc likambo wana tobosa na yango te marele tokoli kambo wana tobosa na yango te oyo abengami asambelaka loko na eza kozanga te bongisi meme ntaba pesi mwana na ye soki ezalaki moko mwana osa makasi ekoma ebele akaki kobokola likambo eza na kati kobokola eza mabe te eza malamu
dans 59, le 24 décembre, il a dit, le 25, il a dit que Noël. Il s'est toujours dit, mais je connais la biseau. Pour le père, j'ai pris ça en photo tout ça, mais la biseau, je suis autorisation. Papa Manza, il est aussi à la Mokandawan. Alors, quand mon temps est bon, il y a beaucoup de choses à communiquer et que partout, le formulaire est là, il y a un peu de problème pour là. Il va aller à 59. Mok, ville, bateau, il faut pas le monde à peu de là. On a un camba, la commune Nyons, et Kinshasa, dans un pays où on a tout un camba. Une semaine. Alors, on commence à faire, dans le centre de Nyons, dans un pays où on a un camba. On a un casa volté, la moine. Et on a un camba. Pour crise, les arrêtés passent, les arrêtés. Je ne sais pas toujours qu'il n'y a pas de camboulot. Quand on a un peu de temps, il y a un peu de temps. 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 Je ne sais pas toujours qu'il y a une crise qui est en casse. Si il y a une crise, on a un peu de temps. Pasteur, est-ce que vous allez. Vous êtes pasteur, ça y est, ça dit là-bas. Pour le public, pas toujours que je m'en capote pour la vie. Et moi, il y a des gens qui sont tous allés dans la maison. Surtout, papa, bien d'aller me poser dans la maison. La bourse à la matière. Puis, surtout, vous courez dans les sources, c'était ménagé. Vous êtes des voies, vous avez ça. Donc, je suis ma jeune. Tout mes capris, pour ça, la vaca moine, parce que les autres gens, on a savait un peu. Quand c'est toujours qu'on a un homme, on y vit. On y vit, on y a une âme, on s'en trouve, on s'en trouve. Donc, on vit, on monte. Maman, j'ai pas mal dit qu'on y vit. Tu l'as dit? Oui, toi, tu m'as mêlé à dire que papa, vous m'avez mon yo, qu'on a pas de papa. Ah! Pour ça, il y a pour la yamba, mais là, je suis. Donc, on se souvient de l'homme de Sagano, à taille de l'antiqué de l'autre. Et on s'est fait. Et ça, les bêtes, ça dit tout le monde. Bah, ouais, ça dit. Il y a pas combattu la vie, son papa. Donc, ça dit mon sousou, où il y a un bon diable, on souffre. C'est lié, ça dit. Pour la bongo, sur le tour du bongo. Kamba et Kouki Kozan et à nos côtés, Ngombe et Psikanyanso, Koutosanga à Makamwana. La Meme, Ngombe, la Soso, Nyanso Kaka. Kamwana va t'attendre à l'accès de mission. Pas de route, tu es bien, pas toujours qu'elle est. Makamwe Kozan. Nous avons le bagarre. Et on a toujours mis le tendre. Un bon coup là-bas, nous avons mis le tendre. Est-ce que tu es au courant? Pour qui les gens vous viennent? Bien, j'allais. Non, on met qu'à ce qu'il y a au courant.
parte di moko lo bagon a 21 oto yo kinsembo e primia va dirà bi lombe lombe na yeta nani inshallah misho bana andimi bana papa voilà kambo ato ne vize a mote parce que toujours pour parler qu'on pousse là la macabre surtout yoka karakala par les pomona na sikoy la surtout on est visé à passer quand on s'est là dans les mines et va quand il a pu se faire Merci papa. Nego que si estoy de la la cola da pe por yo ca. Mai maleka ka la san como. Papa, nego lo veía yo. Natina ya cono na pe popoko. Papa, nego va panda ka na 5 mois awa nenge zalaka libongisa batu nyonso baibakaka ete toye na le 24 décembre na ba le 26 le 27 to bandi kosonga na biso kasi eyekosalama ete na papa bafandi le commis une semaine, deux semaines, le commis à un mois. Koyi mei bandi, sirdo, na makambo oye tali kolia. Mais, papa, pamonyo solisato. Na mkolowana papa umba, razali batemoy. Bingi pe bazalewa o bazaka na tangu wana bazalewa batemu makasa. Mabenga kangai bendi. Nzala ekoti na mboka na kama. Bahiyo kutu nanga elanga ya mpamu na tadi na ribanga ya mamamuino. Esika toko kende. Donc les élèves qui dans le mois de janvier, voilà, la chapeau est gagné. Donc il y a un abatté et qu'on a. Donc beaucoup de gens qui ont fait, nous avons dit que nous avons fait un peu de temps. Nous avons fait un chantier, nous avons fait un peu de temps. Nous avons fait un peu de village. Plus de 50 personnes m'ont accueilli. Tout bon qui va s'affouer, tout même été dans mon cas, tout tient dans mon tout cas. Et pour y avoir un camba, au lia. Batoubé dans ma moque. Ni l'eau qu'on y en sort, et elle est à Tanzambé. A Newana, va s'affouer, va manga. Ninge botaka kosa kanate. Donc, kolia kire koma ki basafu. La msou se kese vango ba tansyon koma ta, kolia basafu. Iba kotika pete. Nama li kolia kaka.
Singo wa papa batuni so ito lona kite wana bilanga ya mpango na kaji na kaji ya mambu ena lupendi ya mpapa papa umba bazali wana na bateyu mususu me bazali toko buka mercredi samedi toke kubuka lisusu mezali kosila te oba mpapa lona kama papa desikawana walubi tendenge papa kukosimba na desikawana ke bisope bana dolona oto kakomete oyo batata balona bisope bana to loni bana na biso bakoka batata bakomete oyo batata otumaloni oyo nde koko mtalona ki desikawana papa mpumalono ari kozwa exemple tata moko azolaki koko mpenza koko kotambola na nzete mokongo ebumbama me azwi mokokoli ya safu ake kolona bakoko naye baza koseka koko yo se onuni boye eske yo ozali kolona tokotika na kolia yango koko na lobi te nazo kolona nango nde bino bakoko na ngai yango papa mpumalono papa dengenda kontimaa kotuna question ya solo tokotanaka ete bana israele bakendaka bowumbu bowumbu o bango bakendaka ebandaka nani nzala nzala bake koluka biloko ya kolia nini wabananga kosoma na egypte biloko nini papa pasteur papa baba mario oyo biloko bana ya israele wabananga kosoma na egypte biloko nini ya kolia na kongo ya tata mwana pe tata molimo santu papa mambanda makambo wana ebandaki na ntango bateki joseph ake na egypte farao alotaki ndoto amoni ngombe sambo ya kitoko ayokomona lisu ngombe sambo ekonda oyo ekonda emeli oyo ya kitoko alo akobaki koyeba explication ya ndoto wana te bango nyonso bato mayele bakobaki te nde joseph akopesa explication ke okomona 7 ans ya kitoko okolona biloko nyonso kozala malamu me après 7 ans krise ekoya makasi ekoefase nyonso oyo bolonaki alors soki yo farao okongisa te po bato basala misala osi basali misala wana kosala badepo ekonoma mpona kobomba biloko po ete bopreveni ntango krise ekoya omona pasi te alonaki baloso sambu bakumba biloko nyonso po ya mbuma o bakoki kokonserve na ntango wana alo basalaki badepo ye joseph taza ageraki yango ntango krise eyaki nde bato mokili nyonso bazali koluba eloko kolia ntango bana israele krise ekomeli bango bayokiki na egypte biloko yakolia bazoteka nde jacob atindaki bana naye bakende kuna na egypte kosoma biloko nde krise yango ebimaki bango kuna kokende kuna bakendeki kokoma bande bref na kokata histoire nde bayebaki teke moto azotekela bango biloko wana nde kuna bango oyo batekaki nde joseph moto azalaki responsable ye moto azalaki kotekela bango biloko wana tamoni bandeko na ye esalaki ye pasi atekeli bango bakei atunaki bango mituna ebele ndeko na bino kozalaka kombi tozalaki 12 me ndeko na biso moko akufa nyama ebomaki yeo bazokotili kokosa kaka pena bayebi teke moto bazokosela ye wana nde batekaki donk lokuta eza kokontinue tekeli babongo tata na bino tata na biso azali ne nakufa nano te finalement bakei deuxième fois baye est ce que ndeko na bino ya suka azali o benjamin azali est ce que bakokoya na ye
ne baye na Benjamin. Porque Benjamin na ye Joseph badala ki mama moko. O Benjamin tanga botami mama na baba kufa kina akushema na kubota Benjamin. Donc souci za ki na leki na Benjamin wa. Ndi alikuwa ki moyen azwa Benjamin azwa ye. Bref, pona kubomba kubi biloko kujia ne bayaki na Egypte iswa leza mwolewa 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 leza mwolewa papa tozo kata kaka baye na Benjamin maka mwepo ya tenye koko na ita kati ya sake na ye kwa wachaki biloko na ye ne bakangi bangu baye kina lumana tata Jacob ya apotipe na Egypte baye kovanda kuna pona nini esika bazala ki eno wakonye zala kiste le eno wepo tseki bangu kuna eno kolia disonte et donc ça se sont passé colia la tabou indele bazo coloniser biso la pona colia parce que dans ce le ballon so valini de bazo coloniser biso indépendance ni ya boa ni papa de mena le papa ite biso ba kinga ni se togolesa bo kidele bien le programme ni ya boa na bosali papa sali na kati organisation ya ngomba ati de partie mo bimba ya développement on a botala makamba bila la pona kitozo ya retard tena bidaka bana 1921 papa simo kimbangu achaki ya organization ya makamboani soko zuri mapamboli kuvanda kana kamba tezonga na ndao na mboko kwa misala kilanga point crise yake papa ndiye eloko kwa sema ni Israel ndiye kwa papa. Merci. Donc natango wana ndiye balona ka ndenge ndote loto maka balona ka Milona oyo esalaka kwama soit masango nguba loso yango mpe bapapa barekomandaki tolona biloko wana ndenge ye moko papa fumalongo papa liagenda abandaki kolona loso na lotendele ye moko mpe papa kulutu alonaka loso na bisika papa kumambanza ye professionnel na makambo ya loso na ndenge pe atika kabiso ke le 1er septembre nyonso tolonaka loso awa na etan papa watayo ko rekomanda yango papa kumalongo papa ndengenda kutima aye kosala biso rappel kabiso ki lotali ba mboka nyonso ekoma ba grande puissance eza la ba Italie, Chine, États-Unis ba mo nyonso abandaka na loso na bilanga abondance ya biloko ya kolia ti ekomisi bango na niveau oyo tozali lelo oyo bazali ke basalaka ba recherche makasi soki batali malamu eza penza ndenge wana. Soki toye kotala ntango totikali na papa fumambanza ane moko ayebisi papa simo kimbangu kyangani keyebisa bamboka nyonso ezingizingi nkamba balona mbala ya sukari papa atini papa simo kimbangu kyangani alobi tango alobi bato bamboka bakudela ye papa zakotine fiba mbala ya sukari esala nini tango mbala ya sukari lonami lukolo mokeka sesherese koti na sesherese wana bamanioko nyonso ekaoki kaka bambala ya sukari na omo kalingakakolia bambala ya sukari te okikomaki kaka na yango na yamboka olia ngona nyama ona nini na ndunda yango kaka kosala mona. Donc, il y a un mot, il y a un commentaire et pas à papa. Il y a un papa qui a dit que la tine est un long et un bon poil. Il y a un peu de long et un bon poil. Il y a un peu de temps, il y a un bon mot dans les années. Oui, bon mot dans les années. Il y a un peu de temps. Mais tant que l'on a été, il y a un peu de temps, il y a un peu de temps, il y a un peu de temps. Oba kobokola yango, oba kolona yango. Tama za kobimisa kobimisa, taza kota oyo muke tikali so na bimisa mosunga na koloka ntango. Abo mi biloko naye.
yuko yo otikali na mbongo na okende pa fulani a teki langai ya vota la shuki na teki na kuzwa mbongo na simi na ndao kasi nzala ya kokota habo ime koteka lakini na fulani kwepo asoma manioka to nde mbona kaka ukumuna otele ngani na mbongo na yo yuko kwa kusomba izalite maloba tanzambe ekoleka kate ela que se te na bisonhos me aviso para todo mundo na hora que se bata bom bisonhos só tem um peça na bilanga para o bobo o dono bom não é o na tal bom não sou colo não vai para o bobo lá na tal mas o que é porque bom bezali milona na iope depois na iope bezali o ana o meu capacidade next logo o iu periodo de zani denge papa soko ndela yango zani ko wenela zani ko tala ne 6 avril 2021 e ko zala denge ni awa kasi papa fumono ko bela ki yango te zani bela ki yango ete soki toloni te to mokoni te kumambanza ayeko katete singa wa malaka ujaminanga vumbiko yo ozali kotia motema ete a kona ekwatera kotinga a kuna pepo eba kotinga kasitala leo tozaki na konfinema pasi malamu tosala pembeni awa papa fumalongo alobi ete na tango wana batango bakoya ata esengo yango eza ndenge nini ata miracle moko esalami ete muto zalaki na mpasi akufi kasi asekwe basekwisi ye soki bato balete soki batuni bango eske fete eleki malamu réponse kozala nini kuna kolia kototeme nzoka nde muto akufaki asekwe sibakolobela kuti asekwe te kasi kuna nzala mwai te yango nde papa aza kotinda biso ngonga ya moyo toko bakolona poso milona oyo tokolona na ngonga oyo yango nde ekomema biso tina le 6 avril ndenge ye moko papa si abongisaki si apesaki deja ordre dirigeant jeteki fliki kotonga restaurant oyo ezali ete 3000 personnes na tangona le 6 avril mbala moko bakoti bale 3000 personnes oyo eza kotonga mawai depo oyo enseignement atongi etonda na biloko kuti bapasi abakisaki deja ke wana eleki moke entrepo oyo ezali kote basirve wana mpe esalama lisusu ye moko ayebi banani bakomema biloko yango ngai na yo ndenge atini biso yango mpona lelo toteli mwana kombo tata mwana pe molimo sana Ça y na kati ya mabota bana tata simo ki monki anga limoli mo santo to landi rencontre kasi tout makambu e bimi na kati wana no mwana tata simo ki mbangu tala muzindo ali kambo tala muzindo ali kambo papa tango nyoso balobaka na biso ete na tango wana crise soki ekoti tolo na peto bokola crise soki ekoti kolona oyo toza kolona mpe kobokola oyo toza kobokola yango ekosauve biso sikoyo tomeka mpe kosala banalyse entre biso na biso bana papa simoki monki anga limoli mosantu ntango bapapa balobelaka wana ke crise ekoya ezali ntango nini biso tokozala toujours en vie ou bien ekoleka biso batata bamama tozwa décision toyeba ndenge nini toza kotambola papa alobaki yango partout ozwami loka moyen ya kolona mpe kobokola lelo ebimisi makambo ebele malgré mbula nde akaboli biso tosengi na bino bana tata simoki monki anga limoli mosantu bokontinue kolanda barencontre bokontinue kosabone bokontinue kopartage biso tokolemba te na ntina mosana papa simoki mbangu tozongisi matondo mingi na papa azomaki na nsima kamera papa exose wabeladio ngai wa bino jansi malakidi tokutani mbala ya nsima soki nzambe akati mokano na ye te merci beaucoup.